Mbote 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 na bato nyonso tout o balingaranga ya bino ye yo tasi de bundes mbote na bino mbote na bino coach na bino ye ya ye to solo la to sa nanu mwa analyse ya mukie po na makambu oyo ezoleka na bafi oyo bazali na Grèce nini komeli bango bandeko bokoyo ka yango kala te tozo solo la yango bandeko me yambo avant kota na likambo o nga na yele yango na kati na poko ya lelo bandeko nazo senga na bino nanu bosa abonné s'il vous plaît abonnez-vous vraiment soko tali vidéo o koleka karate abonnez vraiment tala vidéo ti na suka o mona makambo oyo na ina o na memeli bino na suka ya vidéo soko bimi avant o raté abonné soki pe abonné cloche de notification Comment yango te comment cloche de notification te pose à tout le temps notifié so qui nga nazo tia makam nanga ekoko melayo automatique sans osa la ba effort et belé bande konanga na eto solo la pona ba makambu oyo ezoleka na Grèce pe na Angola ba fi oyo ba publier 50 fi na kati ya Grèce pe na kati ya Angola bandeko Ezo sala pasi pe mawa mingi na motema komona bandeko na biso basi na ebite soki ezaka nini to eza complexe nini oyo ezo sala bango po bako bakoka ko se comporter de la sorte na ebite soki ezaka ka poto souci ya poto complexe ya poto nazo yebate soki ezali vraiment nini parce que mutu deja oza na kati ya Grèce eza deja oza deja na kati ya Europe eloko nini yango ezo sala ke ba fi ba koma ko publier bango boy eza nini manque ya sagesse ou bien kindumba kaka ou bien basi ba mibalo bazoya na Schengen nde bazo kosa bango bazo yebisa bango ke no tindelanga mutakala na yo soki otindi yango ngai na kosala effort na komemo na kati ya Schengen ou bien ezani bande kokotala eloko ya boye eza mawa nga na moni ba video wana o aza na besoin na PC ba video wana omoni toza na kati ya ba YouTube boye moyen to tia ba video wana vraiment eza pe bien te pona éducation ya bana eza pe bien te parce que ba ko bloquer ba YouTube na biso yango moyen to tia yango na kati ya YouTube na biso eza te soki oza na besoin yako tala ba video wana Numéro nanga na otia wana obengi ngai opesi WhatsApp no bakotinde la ba video na mais premièrement il faut nano s'abonner ou abonner nanu wana nde okomi sikoyo koya kolanda ka makam nanga soki notification ekomelio eza ma wape pasi mingi bandeko nde kaka nazo loba comment na comportement ya boye comment na vraiment makambu ya pasi pe ya mawa ya boye bandeko na biso basi bazali komi tika komi teka komi sili sa valeur likolo ya kaka pona aya na Schengen okomona mobali moko oti na Schengen awa azui akosi kosi yo abimi na wa sakani na yo asili si yo valeur asili si ki personnalité na yo kaka po o ya na kati ya poto awa okomona akosi yo na kobala ona kosala boye na kozonga boye yo wana mbango osopi bul omibwaki olobike non esili mpona nga nazoya na kati ya poto nazoya na Schengen Ale, kondisyon bazo pesa bango ezali, tange langa foto e, tinde langa mutakala na yo e, saye langa boye, omona yo po sopani, obwa ki boule, ozi omitiki, ozi mutakala na yo, okange yango foto otindi. Bande koto za laka biso ba mama, nzoto na biso eza nzoto moko eza yako sakana nango te, eza nzoto moko yako tika nango te, batuba sakana nango, eza nzoto moko yako respetaka, eza nzoto na biso eza sakre, eza nzoto moko teke mutu soka sengyo kana facilite bembala moko osopani, ozi otindele mutakana na yo ezo pesa pasi epesa pasi pe mawa komona bandeko basi bazo sopa na lokoso o nyonso te ezo sala bango beza lokoso po soki pona lokoso te mutu moko ata koyi kondima to mwasi moko ata koyi kondima azwa mutakala na ye atika yango polele comme ça mibali bakoma ko babanda kotala pe bakoma ko publier tango bazo koma na niveau ya ko publier mitakala wana ezali pona lokoso ezali pona poto ezali pona Schengen Bazo kosa bango ke non na omemo na Schengen na omemo na Schengen na za ba mikanda metindela nga na mutakana na ona mona yango bango pe na lokoso wana bazui bandimi bazui bandeko boza la kabino basi zala yo eloko na lo bango mba na mbala zala yo soko zali yo ekosunga yo botika kolenga ka botika kozwa ka ba complexe moko inutile
bayebisi bino ke soki neti mutu kaka alingi yo to mutu akabeli yoka mwa 50 apo osopani omitiki mutu asengi yo video na yo ale yo wana mbango omifilmele nso likolo ya 100 likolo ya akosi yo ke aromemo na kati ya Schengen bino kokasa Schengen eza facile bino kokasa kozala na kati ya Schengen ndeza oganye lola bato na Schengen ape bazo soufri bazo vanda libanda korona ezo boma bango boko yoko bebisa ki personalite na bino nudite ya noko tikango libanda ko tikango polele likolo kaya bo ya Schengen tande bo sambwe tande ba kangisi ba mitakala na noba komiko poste yango lo kwa mitakala ba zoba likolo kaya konuka kaka nini mobala na komemanga na Schengen mobala na kopesa nga valer mobala na kosala nga boye bande ko il faut arrêter toza la kabiso ki personnalité oyo ba somba rango na mbongo te bande ko basi ezo sala pasi na kalabino ko oyo ezala ka te lo koso o na kalezala ka te elo ke ezala bino beza lo koso eza koluka ko gagner mingi e ya koluka ko ko gagner mingi ko luka ba yeba yo ko luka o kanta lo ko sala combo ko luka lo koswana ozo kanta nte lo kaso na kata Schengen awa okokoma suki nani na yebite bande ko botike lo ko tande ona biso mwasi watu ko kufa na njela Gabon kuna Gabon ne panganga na bana ko beta li solo wana nde ko mwasi kufi e panganga likola makambo yo likola lo koso likola ko luka ko gagner mingi likola ko luka ko kozwa nani kozwa mingi hein soko zo luka ko gagner mingi oko perdre nyonso ozo luka ba peso nyonso oko perdre nyonso bande ko il faut arrêter botika biloko yo botika yango eza malamu te ya ko luka ko misambwisa nudité na bino ezo sambwa likoloka ya mobali moko ya kosi yo mobali moko ya biso ke nazala mwasi te nazanga mbo nazaka na Schengen na komema yo okozala bien na komemelo nazala kutu na sina na zui deja visa ya mutu ale tindelanga nanu mutakala yo wana mbango zui mutakala na yo otindi elo kwane za mabe bandeko botika bandeko basi botika ya madame te tande bosambwe tande batandi mitakala ya no polele tande basambu sibino tande ke bafungoli bino makolo na mibali bazui ba exposer yango na ba réseaux sociaux na ba Facebook ezaka pona kaka ke fe YouTube azo bloquer ba biloko wana yango na ezo ya na YouTube te e bon soki zaki ke YouTube a bloka ka biloko wana te soki YouTube a bloka ka yango te mais tozo ya ko tia yango na kati ba YouTube po bo sambwa po bo tika po ba di msusu bazo yo kango kana sango bazo mona te bazo tala te Bazo tala te parce que eza biloko o ezo suka na ba Facebook na ba WhatsApp ya bato. Bande ko botika biloko bande ko basi. Loko so ezo eloko mabe. Ko luka ko ganye mingi. Eloko o ezo luko ganye ango peut-être elen susu ezo eloko eko memela o ata benediction mon kote. Ezo memelo kaka kufa pena pasi. Bota la place bo suki. Bota la makambe kome libino. Il faut bon zwa mayele. Na yebi pete pourquoi ba tu bazo zwa ka mayele te. Na yebi te. Bozo zwa ka mayele te. Bozo ka mayele te. Bino wana oromona susu mbangu. Mutu mususu susu. Aroya susu. Akobimisa susu mutakala mutu mususu. Parce que bozo zwa ka mayele te. Bozo linga ka ko change te. Bozo linga pe ka koyoka te. Parce que soya zaki ke bozo yoka. Zaki bozo zwa mayele. Zaki ke bozo mi pesa discipline. Bema mitakala na linga bana suko bimate. Mais tant mitakala nezo bimakaka, tant nezo continue kako bima. Cela veut dire, bina moro mbolingi bo sambwa. Bolingi bo sambwa sa ba mama nyonso. Bolingi basi nyonso ba sambwa. Bolingi ko mipe sa valeur te pourquoi. Po anini bozo sala biloko ya boye. Po nanini, eza mawa. Eza mawa pe pasi. Komo na makambu ya boye. Na yo ki pasi, onga baki non. Na koyana mnaona na kati ya YouTube nanga na ya kolobela yango na ya kobetela yango sete atake mama komona ba mitakale ya salite ya somo boye ba tu bozo mi livre na diable bino moko samba livre bino kaka po mibali wana soit disant ba komema bino na runa na Schengen yo moni pas obundi yo moko kati si tirki koti Grèce eza deja koti deja na kati ya Europe mama complexe ya nini bozozo na kati ya Schengen eloko moko ya malonga o eza a pe za te
awa pe batu bazo souffrir, awa pe pasi ezali batu bazo mona pe pasi. Wana na ekika obeta sete bandeko. Na ekika kako beta sete po na bandeko. Oba okansa Europe eza paradis, Europe n'est pas un paradis. Batu bazo souffrir, y a aussi les gens qui souffrent ici en Europe ici. Ba tu bazo soufi ba tu pe bazo s'en sortir te baza ebele wana ezaki ka conseil na ki kopé sa bino ba mama na poko ya lelo botika botika biloko oyo botika kosopa boule botika okanta ke soko na Schengen okomi na paradis botika makambo ya mobala benge ebiso ke laksanga video na yo ya mutakala yo wana omi filmé otindi ata mobala nga lingi yo nde na opesa conseil na mutu nyoso tout bo sala yango te bo mekate parce que ezo si sa ki personnalité ki bo moto na biso ba mama ezo si la ba tu bazo respecter biso te ezo sala kito kote pona generation ya lelo vraiment tamba so mona babiloko ya boye eza pasi mingi koleka pona tango ya kaba mama na so bazaka na ba makambu ote en tout cas ezali kaka conseil gratuit na pesi na ba oyo bazaka na babitite soki mobali alingie balingana na distance azo sengo ba video ya mitakala ozo tinda botika bo stopper bo stopper bo stopper parce que ezo sala bien te ezo sala bien te mobali ona ate alingi yo mingi jour oboko kabwana naye ako luka asala il faut a publier mutakala na parce que maturité ya ba mibale belé bazana ngote éducation msus peza raté ya ba tué belé yango ba se comporter de la sorte wana ezaki ka tasi de bundes eki ko peksa pe ko beta sete na ba oyo bazo sela mibale ba photo ya ba video ya mitakala bazo tinde la mpo na flatterie ya ba 50 na ba 100 euros na to ba mima wana kati ya Schengen ezaki wa bino de bundes mutu ayaki ko beta sete pe ko pesa bino conseil Boboluka botika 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 s'il vous plaît parce que bo sambwe nde ya ko sambwa et oza malamu mingi soyi botiki pe soki boluki bo changer bo se comporter lisusu bongote pona soni na biso ba mama ezo sala vraiment esali kitoko makasi te yango na yeki kopesa bino conseil de ma part tokute na prochain numéro ndenge ezalaka kaka bo s'abonner massivement awa po bozalaka tout le temps bo landaka ba information nanga pe makambo ba actualité tout na zoya nango bye bye.